Belle vie Kandi, poutine de l'écriture, belle vie Kandi la patronne, belle vie Kandi la maman, surtout de la famille du Bota, la famille. Lelo oyo toye lisusu na basangwa kitoko, basangwa goût, basangwa bien concernant belle vie Kandi, la maman surtout de la famille du Bota. Kande na yebisaka bino toye kolala kolamukana basangwa malamu. Elobi ata le pasteur Moïse Mbio. Lelo basangwa eza mukolo basangwa malamu, donc sangwa malamu penza otolobaka. Likolo nanga mama bikoma koma. Belle vie Kandi kokomande musala na ye. Ye soki avandi, soki amonika bik, amonika papier ye wana abandi kokoma. Ye kokoma ba film nde musala na ye. Kokoma ba film nde ba point fort na ye. Kokoma ba film nde eloko pesaka ye elengi ya kosakana te la famille. Lelo toye na belle vie. Qu'est-ce qui se passe? Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Ezo dépendre quand na air oyo bokolanda mama na bino inesene officiel. En tout cas, quand na bete la cabino li solo, so kezamba la liboso et salimi que non oya kokota epa na biso na osenga bino na ndenge moko ya kitoko pe ya malamu de vous abonner massivement. Tango bozo sabona kabongo ko bosa na pete ko klikaka sur ngonga ya notification. Ngonga notification malamu nango ezalaka que à chaque fois que une SNM officiel akobandoye la bino ba vidéo ya sikabo kozala na bino informé pour vous informer, c'est notre devoir. Lelo na ye na dossier ya belle vie Kandi, na ye na dossier ya poutine de l'écriture, lelo na ye na dossier ya la patrona. Ah, la famille na bandi ebela batu ba monaki, ebela batu balandaki visite surtout ya belle vie Kandi epai ya ndeko na biso oyo azalaki na besoin ya chaise roulante. Belle vie Kandi azalaki bongo accompagné na mama na biso Moseka oto boingaka mosquée. Maman Mosquée, voilà, la servante de Dieu. La famille boyoka qui prière maman Mosoka. Boyoka qui penza la prière ya maman Moseka. Ah, maman Moseka sambela ka maman wane. Non, a dégagé qui prière moko nga moko kutu place na vanda ki na lobaki. Eh, ezande boye prière moko la famille pas possible. Prière moko ezana onction la famille. Yango mama na biso Moseka bimisaki. Visite ya belle vie. Atie kotala ndeko na biso azalaki na besoin ya chaise roulante. Belle vie asombelaki ye chaise roulante oyo ndeko ye moko aponaki. Ndeko na biso aza handicap. Moya kotambola eza te. Makolo si ekangami. Basi bakati yango aza kutata na makolo te la famille. Sa façon que penza ya kovanda. Au vanda na kiti bien te. Abando vanda na kiti ya mabaya. Ndeka ndenge ezalaka na ba TikTok azo senga lisungi. Belle vie Kandi azalaki touché ya makasi. Nde akendaki koluka famille wana bakie kokutana nanu. Ndeko wana ayaki kopona chaise roulante oyo yo alingaki. C'est ainsi que belle vie Kandi akendaki kosombela ye chaise roulante après ce qui 2 jours ya visite et après akie kotikela ye chaise wana. Et ça là qui esengwa makasi la famille. En tout cas, maya miso ebimaki ngai. Na lelaki na lobi non, il y a des gens. Bato mosusu na bandi pe na yebi bazalaka toujours na impression soki bamoni bato neti ba belle vie akie kopesa chaise roulante. La plupart des gens déjà balobaka na mbongo nyonso belle vie aza nango est-ce que aza muto kopesa chaise roulante. Siko bolingaka belle vie Kandi asombelaka bato bandako, hein? Chaise roulante, il y a des personnes oh baza ba millionnaire baza na mbongo koleka belle vie mais basungaka te. Basungaka te tomonaka ngo kutota na ba famille na biso. Tomonaka bino batu bolobaka mingi bomonaka ngo na ba famille na bino bomonaka ngo bozana ba papa leki na bino na ba noko na bino o bazana mbongo bazana ba moyen pas possible mais batikala kosunga bino te. Soki muto abimisi mbongo na ye soki $300 soki $400 asombela mutu chaise roulante mutu oya yebi azande kona yete.
Moto oya yebite azande kona yete batikala ko solola te batikala ko sala business te mais asungi ye siko moto wana bo banda oloba keno yango kaka kende ko pesa chaise roulante yango wana akenda ki ba filmer ye bo comprena ki je suis sûr et certaine que ba to ebele ba comprena ki penza le pourquoi Belvi Kandi asala ki che akende ko sala vidéo wana. Message à Belvi Kandi ezalaki ngana sungi yo na chaise roulante peut-être koki kozala na bato oyo bakolinga kosunga yo na ya ebele kolekanga numéro na yo wana totie pour que bato baya kosunga yango wana Belvi asunga bato ebele asunga bato ebele asunga ka bato ebele eza na ba place o Belvi akendaka ba filmaka yete Kande bomonaka na sala ka bémission kande na tiaka ba numéro ba téléphone il y a de famille o ba benga kanga ba lobi mama Inès tozana besoin o lekisela biso makambo yebi ke Belvi Kandi asombeli biso provision na ndako tozalaki na nzala provision o tozana ngo eza provision ya 3 mois mobimba tala ba fufu tala ba nini ba bilamba kutu na parlons même pas akendaka kotika ba mbongo na ba famille o bazo pasaka ba moment moko très très difficile eza na ba bilo mosusu ya Belvi to ya koloba awa na ba réseaux sociaux te mais Nzambe ayebi motema na ye Nzambe ayebi ye yango bomona ba comédien misusu neti ba ya Gabi aina Belvi Kandi pourquoi parce que ayebi ke pa ya Belvi bakotika la ko bengisa ngate na ba rôle o na jouaka ayebi ke epa ya Belvi soki kana jouer tableau moko na zana mwa mbongo nazana mwa mbongo munene yango bomona kati ayaka kofinga Belvi Kandi matin midi soir ne pensez pas que afinga ka Belvi ka boye à l'occasion de rien Belvi Kandi asunga ka ebele ya bato yango bomona ba comédien mosusu bainaka ya l'occasion de rien pour surtout ceux qui ba comédien wana ye Belvi abengisa bango te azo bengisa yete amoyebi déjà que kuna mbongo ekotaka soki bamonika film ya Belvi asike koti bamoni bato bakojua donc ba o bakokotisa bato neti ba mama na biso étoile presque chaque film azangaka te azali wana déjà bato baoyokela ye motema o penza azokotisa eza bongo et puis le bien avec Belvi est que Belvi Kandi soki azokende kotambola eza te ke ndenge ezalaka ba comédien mosusu soki akangami kana comédienne oyo eza kaka te aponaka ye moko omonaka Saint-Esprit inspiré ye ke tout autant ozokende na mutu kingandi amemi mutu wana soki kande tomonaki biso nyonso akendaki awa epai ya ministre oyo abengisaki ye mpona ba contrat na bango ya ba filme ministre abanda sponsorisé tomona biso nyonso Belvi Kandi azalaki accompagné na Kenny mutu accompagnaki ye tomonaki awa ezalaki wapi kuna kendaki mutu accompagnaki ye ezalaki Maria Longondo awa toye komona mama na biso moseka ya oyo akendaka na bakunzu mosusu azwaka mama étoile mosusu omona azwi mama Marie-Hélène mosusu azwaka Léa Ndaya donc ye penza azalaka te ke na oyo nde oyo nasepelaka na ye nde priorité nanga te bango nyonso bazaka baoya ye ezala na bana yango bomona ta bana Belvi la plus aimée to le plus aimé pa Belvi azalaka te bana nyonso alingaka bango kaka na ndenge moko mais kande boyebi ba oya sika atiaka bango na ba film atiaka bango penza mingi te atiaka mingi ba oya kala po déjà ba mesana ba yebi siko ba oya sika pe bazwa apprendre donc ba okoma pe na ba niveau wana bango pe ba okoma Belvi Kandi akobanda komemaka bango akobanda tiaka bango na ba film c'est comme ça na on peut ça neti exemple ba Davina Apwa bino moko bomona Davina Apwa ndenge atonaka moto neti Davina Apwa ezalaka mo ba rare na ba film bomona Davina Apwa zanga bato neti ba Linda Cote ezalaka ba rare bomona penza Linda Cote na film azate parce que Davina Apwa na ba mama étoile ezalaka ba film moko ya koluka nde boko comprendre que na film o penza mama étoile azate mais mingi na ba film mama étoile azanga kate mama na biso 1050 azangaka te mama na biso ba mama ani bersibias ezalaka mo ba film akoluka mais là dans la plupart de cas ba film bazalaka toujours pourquoi parce que baza bato moko déjà babimisaka
bazana ba talent ba lili talent eza bongo. En tout cas coup de chapeau na Belvi Kandi boende ezalaka ngana lobaka toujours boliaka na ba oyo bazana besoin ata na ba famille bozalaka batu te ke non soki nzambe asungi yo zana makoki otika baninga. Et puis dans la vie kosungaka bande kwa famille na yo te sungaka pe bato libanda poto yebaka te nani muto koyaka kosunga yo lobi ezana bato ebele o bazalaka toujours na ba comportement parce que aza makila na nga na sunga ye parce que o yaza yanga te na osunga ye te ya bosusu makila na yo moko akotikala kosunga ka yo te. Dans la ville yaka na baninga soko moni eloko moko etouché yo sur les réseaux sociaux kende oso kota na madossier wana sunga si faut que oya kosunga eza bongo soki Belvi Kandi lelo azo sunga c'est pas parce que azanango ebela batu bamona ka Belvi azana mbongo ye pa zo luka ka ndenge biso nyoso to lukaka mobali na ya azana mbongo bien sûr mais alukaka lisusu mais asungaka azo sunga kazalaka na motema ya kusunga azana place asungaka kutu ebele o biso to mona kate oyo elekaka na ba réseaux sociaux te. Soki bomoni Belvi andimaki kobimisa ngo bino moko bomona déjà c'est comme si ba o filmer c'est comme si ye kutu azolingana ye te mais azalaki na choix te il fallait ka ba filmer ezalaki pona kolakisa te ke non parce que na sombi chaise roulante ya ebele kutu asala ka ba filmaka ye te asalaka Bible lobaka soki gauche ezopesa droite yeba te. Donc soki oyo bomona ki vidéo ya ki koleka c'est parce que azana besoin batu basunga papa wana eto yebi ke famille bota baza ebele o ba sunga papa wana baza ebele batu baza ebele o bazalaka na besoin kosunga baninga bazali yango bomoni yango wana. En tout cas soki o inaka na yo Belvi Kandi ozana ba raison personnelle na yo oko ina muto à l'occasion de rien batuneti ba Belvi Kandi o ina ye pona nini surtout batuneti ba fan otikala ko vanda na Belvi te otikala ko lia na Belvi te neti nga ndenge na zabo na ina kananga sila te nazalaka na problème na sila te nazalaka pe na problème na SBT mais nazalaka nde fan ya Belvi nasepelaka na ba film ya Belvi namonaka éducation ezalaka ya makasi namonaka enseignement na film ya Belvi ezalaka makasi ke ya sila ezalaka mingi boseka ba émotion penza ndenge ezalaka ke non nalandi film na zui moi makanisi na zui moi idée moko boye na zui moi mayele moko boye pa ya sila na mona kango te kuna ifo bobina bosala boye bosekaka aya loba boye ye aza mutu moko azane ye humoriste na koki koloba donc ye aza wana pona ko changer ka bato ba humeur mais bato neti ba Belvi Kandi aza mutu oya ye kote ya bino peut-être mosusu eza na situation moko ozoleka nango tali boye eza presque film kaneti toutaki komona film na biso ombre du passé outi kosila eza na bandeko o babengaki nga pona salaki analyse eza soki na 5 ndeko babengaki nga balobi mama Ines oyebi ke film ozoleka pa ya Belvi eza réalité ozoleka na ba famille na biso na vandeki na lobi tikolo balobi oui eza réalité mama biso to bando mona ngo normal mais lelo toye ko comprendre que il faut to luka elongi ya Nzambe. Donc ba jara ba film bongo yango nde ba film nga depuis na bando kola ba jara ba film bongo ya Belvi yango na landaka. Et puis eloko na lingaka pa ya Belvi la simplicité o ezana kati na ye parce que ce n'est pas donné à tout le monde. Biso moko to mona a na ba réseaux sociaux makambo bato ba osalela biso bato balingi balata ba vie o eza ya bango te mais Belvi Kandi plutôt azana simplicité wana ya makasi yango penza nga na lingela Belvi yango bomonaka na yaka kosalela ye ba promotion mais nazalaka na problème ata moko te na comédien moko ba comédien nyonso na sipilaka na bango ezala ba Jérémy Chabani ezala banani mais soki muto asali mabe nde na koya loba mabe mais soki eza muto neti Belvi asali mabe na koya nanga koloba mabe te pona lingaka ye. Donc mabe ya Belvi kuna kotuna kokota na ngate na kobeta ngo kara ata soki mokili mobimbezo finga ye nga na koyaka kofinga ye te na kovanda na nga kimia na lambi na lie ekozala toujours bongo
ngana lobaka toujours bongo na système moko ya kitoko. Voilà. Yango wana kana lingaki na beti la bino lisolo, yango wana na lingaki na partager na bino, tokomi na mwa suka partage na biso, biloko ya kitoko yombelaka te ekendaka nango mbangu, tokomi na mwa suka, soki otielaki nga j'aime te, c'est le moment tielanga j'aime, osalelaki nga partage te, c'est le moment salelanga partage, commentaire na yo ezozanga, en tout cas tielanga commentaire, na lingaka mingi ba commentaire pe na bino, bien que bato mosusu bayaka na cadre ya mafinga, mosusu tokolaka nga nayebisaka toujours bato tokolaka mosusu tozalaka bato mafinga te eza bien te. Voilà, permettez-moi surtout de vous dire bye et à la prochaine. Ciao. Yasika eye ya kitoko eye batoto ya Katanga, batoto ya Lubumbashi, Gersh biashara aye na makambo ya sika, makambo ya moto makambo ya kilikili kande tobetaka lisolo awa mituka nde mituka ozana posa osomba mutuka kande boyebi benga Gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali kande na yebisaka bino toujours et encore ebele ya batu batekaka mituka ebele ya batu batekaka kalite te mais muke kaka nde batekaka kalite chez Gershom biashara c'est la qualité kande boyebi bandeko nanga ba mituka ya sika ba mituka ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko o wapi numéro na biso yango wana ozana besoin ya mutuka ozana besoin osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba Dubai na yo osomba rosa ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh biashara kuna qualité kuna biloko ya kitoko kuna biloko ya mafuta kande bomona awa Gersh biashara Tokos Gersh biashara c'est la qualité Gersh biashara bisika masolo ya kitoko